Mama Yahweh, Yahweh Radi ma belle, Papa na moni na misoe, Mazama kaba tope, Basila pobota Yahweh, Mama Yahweh. Kumama Yahweh, Kumama Yahweh, bien-aimé, toujours poussé à la présence en Zambé. Toujours poussé à la présence en Zambé, maintenant. C'est ressentir aussi qu'aux alliés bien-aimés. Tozo poussa na présence à Yoshua ya Mashiya. Tu reconnais sans zambe merci. Na pema na bomo yo apesi yo apesi ngai bien aimé. Tu reconnais sa papa mene fils merci. Yo motoza na biso banda komata. Yo motoza na biso banda komata. Yo motoza na biso banda komata. Yo motoza na biso longo banda komata. Banda ko tombola le roi des rois. Banda ko tombola la man caché. Banda ko yebise papa za malamu ponanga. Adonai na personi ne moke. Maranata na peso nini ni banga na talo yonde makasi ya baeba lemba yonde nika ya basanto na cheli yomo tema na chela yomo tema sabaote kote langa na chela yomo tema kende koyebise papa na chela yomo tema kende koyebise Yesu Masia na ba moma difisilo yo na cheli yomo tema yonde kusena nga esika na koyako yeka manzambe na taleli batu wa mokilite na taleli mama na nga Nataleli papa nangate mena kimeli epana yo eske mutu moko akokoloba na nzamba lola yonde kimelo nanga yonde kimelo na biso tozane sika mosusu akokendete bene metika na yebisa yo na ba situation ya corona o tozana ngo bene me kisi ezaka ka Yesu kisi ezaka ka Yesu mobate lezaka ka Yesu eza maskete eza ko sukola maboko te eza ko se desfestete bene me zaka ka kombo na Yesu Deko kiko epargne biso Deko kiko zungi sabiso sima Balobie za maladi ya banuar de Nani akosi yo bien eme Mungu na zolu katika biso bien eme kidiba Mungu na zolu nga distrer biso Potangu tokolo baete zapo na biso te E bongo yango estake biso E siko zali bien eme dele senya Bando tombo la zam Bando benge la bakombo nyoso Bando tombo la ye E sika batombo la kaya mimoni samaka Orobo saka ya mamama Reke la basata ya mama Nazo tombola le roi des rois Nazo tombola la man caché Nazo tombola le Dieu tout puissant O bongwanite Adonai Mokonza koka mo bongwanite Na kokisa yo na nani Yesu Na tombo li kombo na yo kolo Na tombo li kombo na yo Na tombo li kombo na yo Eske mutu mwa kweko tombola nzambe Bene meke leko tombola ye Abongi na lokuma abongi na masanzoli Abongi na lokuma abongi na masanzoli benga ena bakombo nyoso loba yonde soutien nga yonde soutien na beleli yo Yesu na koyoka sonite na beleli yo Adonai na koyoka sonite na tomboli yo na pokwa lelo na tomboli yo na pokwa lelo na tomboli yo na tongwa lelo na tomboli yo na bomo ilanga pema na bomo yo pesinga na tomboli yo bene mena tango mingi bazo kufa na tango ba fami bazo lela e bele bazana bo pito na mupepe ya pamba Na opito, kasi yo bimaki O tambolaki, o salibakus Zamba bateli yo Azongi si yo, beneme marke Tamu yo zo tombola zambe Eza lokolo zo chasin Na porte andaku na yo Ozo chamakila na yesu Na porte andaku na yo Pwete aj, ya korona virisi soka ye Aende oza la epargne Oza la epargne Oza la epargne Beneme keleko tombola yo Loba ena bakombo nyoso Belela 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 ya koyoka E roi de roi telema Monsunga koka mwa telema Adonai telema Maranata telema Yawe banke zoningana Yawe tapetele ki makasi Adonai tapetele ki makasi Maranata tapetele ki makasi Banke zoningana Yawe tozo ebate to salanini Maele komina suka kolo Maele komina suka zambe Maele komina suka yesu Toko mpesa na mote na makolo Toko mpesa na mote na masini Yawe toko miko bangana Yebebe saka ya mamama Adonai telema Adonai telema Kola la teye ya telema Sinte peto bende liyo telema Maranata telema Na mafamio zole la Adonai telema Na mafamio zole la Olo basa deja ate Olo basi basa touche Yawe telema Kola la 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 te papa Toza la monsusu te yesu Yoki yote nani monsusu nzambe
Ceux qui ont démontré ce soir, tes papa. Nous te supplions, Jésus. Nous te supplions, Yaya Kola, la télé-toi. La mouka yé sous la mouka. Bénémé, que le Kola moussaye. Peut-être à Zoyo Kate. Peut-être à l'Alia Zopema. N'a pas qui vive nos vies. Azala qui est le roi dans ma yekoli. Mais ma yekoli va moni mou pepe le kaki ma kasi. Ma yekoli va moni mou pepe le kaki. Otele maka yawe. Mukolo wano tiga chiba yekoli. Mou pepe le kaki ma kasi. Mou pepe le kaki ma kasi. Ma la bousa ki yesu. Ma lolo la ma boko na yo. Ma lolo la ma boko na yo. Ma lolo la ma boko na yo. Bon, de la loi, papa, et pitié.
Adonai yokaba wa pitié. On peut ça qui me sont goûts qu'on y a un serpent qu'on marche le colo et un yosso. Bibelo merci kami balemi ça tu vas sanga ni zamba zakati na mango. Et si kami balemi ça tu vas zone la colo zamba zakati na mango. Bien aimé bonde la bonde la bonde la qui s'y est et l'on va comme ça les zakies kakad zambé. Est-ce que vous tout le monde va tomber la zambé? Est-ce que vous tout le monde va la zambé? Est-ce que vous tout le monde va la zambé? Est-ce que vous tout le monde va la miséricorde? Bien aimé bonde la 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 bonde Le lama wazabe na bomo ina yo. Oui ya solo to bombani. Oui ya solo to kobi mate. Oui ya solo to kolata baga. Oui ya solo to kondese sete maboko. Oui ya solo belebe. To komboma solo. Me yango protection te. Protection vandi na makila na yes. Protection vandi na makila na yes. Protection vandi na mabolo. Protection vandi na makila na yes. Protection vandi na makila na yes. Nous voulons Jésus. Oh, Rabasaka ya mama. Bien-aimé l'andanga yoka. Yoka na ina yabisa mutu moko. Bien-aimé sika nyo soto zali. Toke no sika malolo. Loris la congolaise na maboko azambe. Toke ne kobele la mawa azambe na bomo ya malolo. Et sika malolo azana koma. Bien-aimé kaka prière na biso nde kokiko koma. Ako yoka biso te. Mais prière na biso lo le fo mama. Prière na bisolo le fou mama. Et si gagnon sozali na zo senga mutu moko. Fongo la motema. Zongi sa malo risa kongolesi na maboko azabe. Loba yesu mawana yo. Bele la mawazabe kota la koma. Yesu akota kana koma. Yesu asolo la kanabiso etana profond sommeil. Asolo la kanabiso etana profond sommeil. Loba na nzambe sika lori se azali. Et sika malolo azali. Tozo kede ko bele la kombo na ye. Bele la kombo na ye zonga. Bele la molimo na ye zonga. Molimo na ye zonga. Molimo na ye zonga na nzoto na ye. Parce que ce qui m'a l'obi moutou azana koma. Eza lokona moutou azana nzela ya kufa. Eza lokona moutou azana nzela ya kufa. Na vandela ya vale de la mort. Kede ko bele la kombo na ye. Je détruis tout ce qui n'est pas de toi. Oh le Dieu, c'est un bon Kesseni. Nous proclamons une guérison sur la vie. Je l'aime tellement. Je l'aime tellement. Je l'aime tellement. Eh non, mon chacun. Nzambo ya salaka, le Dieu qui opère dans les signes naturels. O salaka makambo to monaka te yawe banda kopere. Nzambo azali kola mayela ba minganga. Opesa kakiso mokile monaka te. E yawe telema banda ko sala. E yawe telema banda kopere. Nous t'implorons Jésus sur sa vie. Nous déclarons Jésus. Mais l'homme David a lié quitté. David a boko lié a boko bela. Tamu mwana na yazala ki maladi. David a boko sokola mayi. Ala. David a lela qui a sera qui m'a wazambe. De l'encore la volonté à Zambé Zaki qui a soit kakabon tema. Azwa kabon limo. Yamwa la David. Zamba zoki bon limo. Tango David a son kota la kou na ye. Mazi bana misala na eba otala la miso mawa. A tout ni bango otala gabo epona nini. Ba ebisi papa mwana zongi. A zongi si bon limo e pa Zambé. David a lobi que la volonté de Dieu soit faite. A sera qui m'a. Ne lokola malo lo zana na koma. Lokola zana na koma mere me sele moma ya kobele la mawazambe. Sele moma ya kobele la mawazambe. Kende kobele la zambe lo ba Yesu. Yesu totali si corona totali si amone lobi na yo. Hey ya bakola bana. Maladi nyo se tanga mina nzoto na ye. Tosoka ne kotali sa ngoma kila na Yesu. Bele me bele la makila na Yesu.
Oh diable, sala qui n'a pas de maquila la yes. Belle la maquila la yes. Pour la malolo, maquille bombaye. Tu m'as dit qu'on condamne programme union sur un diable. Ma plan démoniaque d'origine spirituelle. Total ici en roi maquila la yes. Total ici en roi maquila la yes. Total ici en corona maquila la yes. Maladie non sur un cher ami. Minganga balobi basuki. Menza menan la lobite bien aimé. Minganga balobi basuki. Menza menan la lobite. Décision est en bezalini. Yesu makila na yo yesu. Nazombo ma malolo na maboko na yo. Nazombo ma malolo na maboko na yo. Bene me bonde la bonde la bonde la. Bene me bonde la bonde la bonde la biso. Ni ba lebi sa tu me sa tu soki ba sangani. Na kombo na yesu. Ba minganga balobi ba komi na suka. Ba komi koze la deve final. Ba komi koze la repo. Mais puis on a mis Yesu dans la lobité. Yesu dans la lobité. Yesu dans la lobité. Oya soka décision dans la lobité. Oya soka décision dans la lobité. Mais les mêmes bondés, la bondé, la bondé, la bondé là. Prière avec amour et sans efficacité. Prière avec amour et sans efficacité. Mais les mêmes bondés, la pour la bien aimée la biseau. Bonde la bonde la bonde la bonde la loba zambe. Tozo bere la boli bonaye. Benga e la kombo na ye. Tozo malolo vien. Tozo la posa na yo vien. Zonga. Yaka na biso. Benda ye si kazali. Tozo kene ko sa la kombo spirituel. Tozo kene ko benda boli bonaye. Tozo kene ko benda boli bonaye la kombo na yesu. Bele la boli bonaye la kombo na yesu. Benga kombo a malolo la kombo na yesu. Benga ye. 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 Toza la possibilité de la cocotte à la carte hôpital ouana. Mais Nanzela n'a mon livre, tu reconnais la connecté. Nanzela n'a mon livre, tu reconnais la connecté. Kola basaka ya koka fada. Reka ya baba baba baba. Le bazabe manifeste-toi. Manifeste-toi la maman lolo. Eh, ikasata. Kola basaka ya baba. Lolo. Nanzela mon livre, tu reconnais la gouya koza la connecté. Ça la connecté. Belle la combo na ye. Tchalo boko na yo Jésus. Eh awe, tchalo boko na yo. Et si vous avez besoin de prier, il y a un temps pour tout. Vous attendez à côté de ma Jésus. Manifeste-toi, yes. Manifeste-toi. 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 Koloyo ka kolela na yo. Ayo ka kolela na ga. Soki ayo ki ozaite. Akoki koyo ka yo. Soki ayo ki angaite. Akoki koyo ka yo. Soki ayo ki angaite. Akoki koyo ka yo. Bene me bondela, bondela. Bondela, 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 bondela. Alors, mi na tango detresse si to le kaye. Na tango detresse si to lu kaye. Yo yebi mama Loris. Yo solo la kana Loris. Ata yo olo zene mina ye. Olo swana na yo linga ka ete. Meko yo kamuta zo kufe sa la kapasi. Na zo benga yo sa sosye na nga yi. Na zo benga yo. Priyera le lo zene spesyal po na ye. Priyera le lo zene spesyal. Nena me kende kombonde la po na malolo. Kende kombonde la no mama wazambe. Kola basaka ya mama. To uta na mabele to kozonga na mabele. Me ya boye te. Ya boye te, to uta na mabele, to konsonga na mabele. Oui, to yebi. Kola basko. Meka ya basko. Éclate ta main, Jésus. Éclate ta main et ta nom. Boska ya basata ya baba. Papa, tu as pitié. Oyo kako salaka. Kola basko ya baba. Bele me bonde la bonde la bonde la bonde la. Oza moutou de bofanda kimia. Oza matoye koufat oza nzambe d'Abraham. Le Dieu d'Israël, toi tu entends le Dieu vivant. Oza nzambe qui est côté afanda kamiwe. Beneme bonde la, bonde la, bonde la. Doma disu koro beneme. Potika bande konyo sona monda tiyo e baza touche la mabon konza. Bande ko bazo kene la maladi moussousu na hôpital. Bazo za la ten la moupepe la mabon konza. Bele la makile na nzambe sopana. Bele la makile sopana ki pona yo na nga ye sopana. Makile garde, bonde la pala bande konyo so baza la bopito. Olo baza na no atente. Bonde la. Pour la bande de toi, Vasali, nous avons un zoto. Baye bina lute, que c'est coti. Quel est coti kabutu, bien fait, ma famille, la maman, quoi zambé. Quel est coti kayi, même l'envangi, la maman, quoi zambé. Bene me tango, zombo, la monde, la ténèbre, zo, gamba, six fois. Nous sommes en guerre. Nous sommes en guerre. Nous sommes en guerre. Bene me, c'est que monde, la ténèbre.
ténèbres déclarer makila. Monde des ténèbres déclarer makila. Mais bis ta tomboli makila la Yesu. Makila la Yesu c'est son bakabiso. Makila la Yesu c'est son pala qui pour la biso. Makila la Yesu c'est son pala qui. Makila musu sous tes cosopana. Ma sera de compte ma mesure la bango ba zo bango na bango. Ma karaki na bango spirituel. Ma rager ngo bango na bango. Ce que ça volonté à Zambé. Toke ne ko la mawa Zambé. Ce que ça peut volonté à Zambé. Tole la mawa Zambé la ma bien aimée Nios. Le sang de l'agneau Yahweh. Osa la français. Osa la chinois. Osa la coréen. Osa la congolais. Osa la ce qui est ivoirien. Bisonios, tozo c'est participer. Na corps du Christ. Bien aimé Bondela. Bondela, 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 Bondela. Bondela, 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 Bondela. Bien aimé Bondela, pousse la paix dans Zambé. Pousse la paix dans Zambé. Belle la, belle la, belle la. Belle la, belle la. Belle la, belle la, ya koyoka. Belle la. Belle la yako yoka, belle la yako yoka, belle la yako yoka zanzambe, belle la yako yoka zanzambe, belle la yako yoka zanzambe. Papa ait pitié de nous, Adonai ait pitié de nous. Mabota la bisola maboko na yo, belle famille na gala maboko na yo, yaya mawa na yo, bana tata na gala maboko na yo, bana mama na gala maboko na yo, peuple na yo na maboko na yo, basantu nyoso na maboko na yo, batu nyoso na monda tele maboko na yo, yawe telema, boko di telema, boko di telema, boko di telema, yaya telema. Ne nous abandonne pas, Jésus. Ne nous abandonne pas, Yaya. On a besoin de toi. Oh, Sire Bisso. On a bien invoqué moi pendant la détresse. Yahweh, tu as commis ma prisonnière dans Banda Kunabiso. Banda Kunabiso, tu as commis ma prison. Yahweh, Yahweh, Téléma. Eh, Abaskaya, Baba. Ozanzambe. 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 Eh, mais Bondela, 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 Bondela. Quel est le petit moment là, ma boîte à Zambé? Tu es comme l'eau pendant la détresse. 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 Passez les qui n'ont pas été mon colo. Tu es comme l'eau Zambé. Tu es comme l'eau Zambé. Tu es les mains à bon Zambé là. Adonai, tu es les mains à bon Zambé là. Maranatha, tu es les mains à bon Zambé là. Mon cœur il a dit sauté les mains à bon Zambé là. Qui est comme toi, le roi des rois? Qui est comme toi, la main cachée? Qui est comme toi, la main révélée? Qui est comme toi, le tout puissant? Et toi, le tombeau là. Mon conduit aux hommes là. Ma cassia baye balema. Ma cassia baye balema. Ma cassia baye balema. Elika abasatu. Elika abasatu telema. Mon conduit à qui mon telema. Ma ranata telema. Ma ranata telema. Ma ranata telema. Pote yo tambo la kanabiso. Ma ranata telema. Le roi de roi telema. Ma ranata telema. Bébé Bondela. Bondela, Bondela, Bondela. Le Mazambe comme ici qui n'a pas beaucoup de gens. Manda comme il boit à la maman qu'à Zambé. Manda comme il boit à la maman qu'à Zambé. Manda comme il boit à la maman qu'à Zambé. Manda comme ils ont dit à la maman qu'à Zambé. Manda comme ils ont dit à la maman qu'à Zambé. Manda comme si comme à la maman qu'à Zambé. Manda comme si comme à des marchands à la maman qu'à Zambé. Yo, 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 comme il m'a lobby. On comme il m'a lobby au Kuna. Voiture et sa protection. Protection, bon, ma mina ma kina la yes. Jésus-Christ revient bientôt. Jésus-Christ revient bientôt. Téléma,
makasi na biso to kokite na makasi na biso to kokite Adonai telema Adonai telema telema na maboto ezolela telema na maboto eza touché benebe lo bazaba telema papa so kokole mi kokole mbate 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 to kokote na yo Lève-toi, Jésus. Regarde les diables par son orgueil, Jésus. Regarde les lions par quelle rage. Ils viennent pour dévorer ton peuple. Ils viennent pour nous anéantir. Ils disent que tu vas nous Je vais présenter la moussala. Mais le mec, quand il est combat, il va dépendre de la moussala.
kende ko bela le la zambe. Le ba papa to bo biba wana maboko na yo. Ba o ba zo zo risque. Ba o ba zo traité. Ba de ko na biso ba sa pasi. Ba de ko na biso ba zo bela. Ba de ko na biso ba za de chaise. Na maboko na yo zambe. Ba za la wana ka ka pona traitima. Ba za la wana ka ka pona traitima. Ba za la wana pona traitima. Médecins qui sont maintenant sur place, sur le terrain. Merci éternel, merci bon Dieu, mon roi. Merci Yahweh. Bien-aimé dans le Seigneur, tous encore une minute pour la malolo. Tozozo une minute pour la malolo. Je connais que la tango est un peu de rebelle bazobela. Mais je suis trop basé bozomo la journée le la malolo. Parce que j'ai une relation personnelle avec elle. Je l'aime tellement. Aza mouto na koute la ranae pamba pamba teme. Tango to koute la ranae to zala kaloko la bateau ba si ba koute la kamikolonios. Sangona yeye epe singa pasi nazwi kimya te. Nazwi kimya te. Tozwa kaka ini minute. Na na posa mutu moko loba na katia motema. Amen. Bien-aimé Bible lobi prière sincère nzamba yo kakango. Ozala na problème na ye. Ozala na problème na ye te. Na tango muninga zana sika pasi. Na tango muninga zana koma. Na tango mungu na za fasa fasi na liwa. Amen. Na bengi mutu moko, sutu bato obo sana bolingo na ye. Amen. Bien aimé, prière eza motema. Prière eza motema. Na sengi tova na kaka ini miniti kimia. Tosa la prière ya kati ya motema. Prière o e sala kike samwa la botama. Bible lobi anabeti tour. Pendant longtemps anabeti tour. Akenda kami kolonyo so na temple ko luka nzambe. Po ete mafinga ya penine le kaki. Mafinga ya penine mema kie na suka. Ayaka bonde la kanandenge ya koganga. Ayaka bele la kanandenge ya kobele la. Meteli mapasi le kaki. Mobali na epa boya kiete. Bime lobi erkana. Abandai ko pesa e nyoso oye abandai ko pesa penina. Abandai ko pesa e double. Me ebanda ki ko satifere yete. Pwete yaza la ki na posa mwana. Ndeko na biso malolo loris la kongolese. E sika zali fasi ya maladi oyo ba medese ba deklare. Bien aimé dans le Seigneur. Azaka na posa moko. Ana posa guérison. Yango na obenga mitema. Na obenga longite. Na obenga mitema. Nzamba ko yo kangate. Nzamba ko yo ka prière na yo. Bien aimé, loba quelque chose pour na malolo. Loba quelque chose pour na malolo. Na katia motema to vanda ta une minute. Sunga ye Jésus. Amona loboko na yo Yesu. Ozanza maba feble. Yawe batela ye kolo amona loboko na yo Jesu. Bonjour, bonsoir, de là où vous me captez. Il y a une bonne nouvelle que vous ne savez pas. Abonnez-vous sur Tolonase TV. Mikoloyo, soko kotite na Tolonase TV. Ah, na lolo ko raté. Soyez bénis, mes chers amis. Nga wabino femme butakamoka. Tous abonnez massivement na Tolonase TV. Ya mama Tolonase, tous abonnés pour nous rejoindre Sango Yaba Mbi, Sango Yaba Pasteur, Sango Malam, tous abonnés, bisounyoso na Tolonase TV. Soyez bénis.
Bien-aimé, bon Dieu, la carte à mon thème, dit quelque chose. Nous avons eu au caillou. Bébé, c'est l'homme quelque chose dans la carte à mon thème. Tu rebelles la élombe na souka. Tu rebelles la élombe na souka, mon bal y a tembe. Tu rebelles la téléma. Bisso! Ton concote à l'hôpital ou à la tête, ton concote à même pas. Moi, tant que nos bons de la sika y a zate, mais ton zan a eu connexion à mon limo. Belle la combo na e siko zali, benga e loba yaka. Maloloko kendete yaka, yaka na biso. Belle la ina combo na e tango vandi nye ozo bonde la. Loba malolo, benga e loris la congolaise na combo na ye. Spirituellement, bien aimé, azo yoka. Loba yaka na biso. Zambata la tabo la moumoko. Jisse mobali a tembe lombe, elombe ya di lombe, elombe, elombe, elombe. Oye ma elombe, elombe, elombe ya di lombe, elombe, elombe, elombe ya di. Oye ma elombe, elombe, ya di lombe, elombe, elombe, elombe ya di. Oh jisse mobali a tembe lombe, elombe ya di. Merci. Oh, j'y sais, ma tembe l'ombe, elombe, ya di l'ombe, elombe, elombe, elombe. Ya j'y sais, ma bali, ya tembe l'ombe, telema, ya di l'ombe, elombe, ya di l'ombe, ya ma elombe, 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 ya di l'ombe, elombe, ya di l'ombe, elombe. Ya jisse mobali ya tembe lombe, elombe ya di lombe, elombe, elombe, elombe ya di lombe. Oh Yesu telema elombe, elombe ya di lombe, elombe, elombe, elombe ya di lombe. Yesu telema elombe, ya di lombe, elombe, ya di lombe. Oh jisse mobali ya tembe lombe, elombe ya di lombe. Telema kene ko bele le lombe telema pote to kombina biso na suka kala teto zo kata loba na elombe telema a telema na bomo ina biso particulièrement bien aimé na bomo ya malolo la congolaya loba na elombe telema a telema a telema a telema bebe bonde la bonde la bonde la bonde la yebise elombe telema mobali atembe oya zonga kasima tene tumba azonga kasima tene tumba atika kaba oya yete jise mobali atembe atika kaba oya yete soki abandimi tumba koma kanangoti na suka. Nzamba yoka prière na yo. Lobito yoka ke volition ezali. Soki abika ko pambola nzambe. Ayebite nyo so ngana tozo sala. Oyo ngana tozo sala tango ayebite. Nzamba zo tala biso. Alobe sika mi bale misa tu basangani na zakati na bango. Nzamba yoki ndenge to mele liye jise mobali atembe. Alobi basantu wala bazone la nini. Mutu nini ongana lingina zwa bango ba olela. Neneme yo mutu yebi bolamu na ye. Na osenga yo bando tango. Bolamu na ye mutu azana malamu azape na bolamu na ye apesa kio loko moko enju akabela kio mai atandenga vanda kana restaurant na ye oleka ki apesa kio te loko kolia oleka ki bien eme to osa la priere atabita oleka ki apesa kio ata koka apesa kio ata biere ya kombela bien eme kene ko yemi zanzambe kene ko rapele nzambe mukolo wane zala ki ndenge nini yo mutu azana babi olamu ne na maboko na zo benga bino bende bo Botele ma botele ma botele ma botele ma botele ma kora basaka ya baba eka ya baskoro boskanda ya baba rekerebeska ya baba baba bene me bonde la bonde la bonde la peut-être yo sokezio pa muso ozana muto ko bonde la pona yote bene me contribuer pa nzambe e pa nzambe ba bwaka kate ba bombaka e pa nzambe ba bwaka kate bene me ba bombaka lo bana nzambe likabumoko yawe malolo na baboko na yo yesu lo risque la congolaise na maboko na yo komo na tali si ko na virus yesu makila na yo eza de sikate na bomo ina ye nzambe na dire nyo se ya gwe kota ki kolo yawe mawa na yo sikazali yawe yonde na tango yo zali
on a dit intermédiaire na bisonaye yo dans la capacité à kokota ti na coma yo dans la capacité à kokota na hôpital et belle bazon so ko na mu pepe yesu de côté le mandenga ni to ko rendre visite il se sent seul azo se sentir seul oui je sais nzambe mais yo zali moli mon nzambe yo zali aussi kakate yesu yo ti kakate ti ka te malade au colo c'est la bonne gloire na yo na bon moi malade au Yesu c'est la bonne gloire na yo zambe ya wenga na ko ba na ko sangisa ba tu chaque jour ti mo na mo si wala ko bibela pipal na ko ba na ko sangisa ba tu chaque jour pour la commande la bonne moi la moi si wana na ko ba na ko la musa ba tu chaque jour Yesu chaque jour ba to mimba le mi santo ba ko ba na ko sangana ti mo kolo decision na yo ko so ma kolo de mo kolo wana ngala ko so kola mai de mo kolo wana ngala ko mbela mai de mo kolo wana ngala ko lia o sala ki mala mo kolo ne bateli ya mo o ya chantier ti ma di ma fi monte 100 jours Nathalie na lobi 100 jours c'est beaucoup j'arrive pas o ye ba ke la kata 100 jours yo a de circonstances de koza na ba turbulation eh roska ya makora baska eh ri baba bana na kota la 100 jours depuis le 14 janvier yawe na tanga tout mi koloté na okende kaka na zola muka na zo kende kaka magene o magene ya ba na zo kende kaka na zo avancé yawe mawana yo et si kama lolo azali yawe yo kama wa yawe yo kama wa yawe yo kama wa Adonai yo kama wa yawe yo kela ema wa Yahweh, okay, Mawa. Yahweh, Yahweh, Mawa, na yo, Yahweh, Yahweh, Yokamawa, Eternel. Mwana ena bidicho kolo. Merci, Yahweh. Yokamawa, Yesu. Merci, Yahweh. Tout à la mabunga te, Jésus. Qui sont dans la basoum qui kolo. Yahweh, ti ka ete prévoyez à la vraiment Nzambe. Relation à yo na yes, Seigneur. Ti ka ete prévoyez sous pona yen kolo ezala. Vraiment meilleur moment où yazo raconté au kolo la katikune siko azo mona biso to yebite. Ba minga nga balobi esuki wana. Ba minga nga balobi c'est bon bango ba okoka soute. Ba minga nga balobi ke kisi opese zate. Ba minga nga balobi balobi me yo nzambe lobi nini. Yango biso to ye likolo to tele mi likolo ba minga nga. To ye na likolo a muto aza likolo a kisi. O aza na kapasita ko bikisa muto ata sak. Ata sakisi, oya za capable, ta kola muka na tongo ba bengi biso ba lobi tout va bien. Eh zambe telema. Et Dieu qui opère dans les cieux naturels. Kolo to belemi, pembeni na yo e, yamba masanjoli, to bonzeli yo e. Bon moi to pesa na yo e mi te ma posa na yo e Yahweh ku mama Yahweh bongi na lokumu yonde mo santu ozali kolo na nyoso libanga na talo bo moito pesa na yo e mite ma posa na yo e Yawe kumbama loboko na yo yanguya Yawe ezala kati na biso na kombo na Yesu babeli babika bakanga mi bakangwa mama Yawe kumama donne to tangi pomba Bele meto tangi maloba na Nzambe tozi partage ya moi 15 minutes et puis tozongi sou na prière et to clôturer. To landi maloba na Nzambe. Nous allons lire la parole de Dieu au nom de Jésus. Nous sommes dans le livre de Psaumes. Dieu est pour nous un refuge et un appui. Un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte car la terre est bouleversée. Et que les montagnes harcèlent au cœur de mer. Amen.
Amen. Bibezo yabisabi solobi, c'est pourquoi Pandela Kota, c'est pourquoi nous sommes, hein? C'est pourquoi nous sommes sans crainte, car l'éternel, car le monde. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Nous sommes sans crainte car la terre est bouleversée. Nata otoza nango bien-aimé, c'est que l'on se confie dans Nzambe. Nata otoza nango, terre est bouleversée. Partout, bien-aimé, nata ngo kimia est partout. Moutoza libanda te couvre fait. Oyonga ina yo te yeba ki ko vivre yango na mboka Congo. Te ko vivre couvre fait encore na mboka ya Mindele. Malgré bango mo modèle na bango ya couvre fait, ezala mwa lo lenge ya malamu pote tozo yo kama sacité. Po soke ezala ki couvre fait na biso na modèle na biso ya africain, ezala kana mwa masasi. Mais bien-aimé, tango zo mona, mokonzi ya mboka telemi azo bele la guerre. Yo moni mondu kite, omoni adversaire te, yo moto ozana molimo, me mango na dimaso ya molimo. Kon vanda te ozela ke touche yo. Kon vanda te ozela ke touche yaya na yo tole ki na yo. Kon vanda te ozela touche voisin po yo te yon dima. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes vraiment à la guerre. Tozana bitou mama kon tozo moun adversaire. To yebi yete so kazanani. To yebi nzelani na adversaire a kokota te. Yango tango nyo se sengali kozala debout. Tango nyo se sengali komi bomba na makila na Yesu. Tango nyo se sengali kozala na présence en Nzambe. Eloko eleki Nzambe zate bien aimé. Lelo na tango yo, mundela kangi ba bar, akangi ba café, ba restaurant kangi tout, po eta protégé yo. Azui mayele na boboto ya ko protégé mutu. Alobi na biso to sukola maboko, alobi na biso to desinfecter maboko. To lata soki ba bam, to ko lata soko yek, oui, il faut ko lata, oui, il faut ko respecter. Mais yeba ko desi o likolo ya nyoso eza kombo na Yesu. Yesu nde mobateli na nyoso. Yesu nde mobombi na nyoso. Makila na Yesu tango nyoso ko belela ngo ko lala pongi ya bilale la te bien aimé. Peut-être se koti na nzoto na ne réagir te. Peut-être so pesa ki muto za ki na ngombo to yeba ki te yambo te ya makasi boye. Yango bien aimé sengelo lesa molimo na yo. E sengeli tango nyoso molimo na za active. Po te microbe wana e ko sala fasi te na makila na Yesu. Amen. Mi perfiza ka butu na moy. Mi perfiza ka butu na moy. Loba na zo chauffe makila, makila en zoto na gala makila na Yesu. Na moto moli momo santu. Po ete ba lobi, maladi wane zo zwa, bato ba za isika ya malili. Na ta obiso to zala ta ya malili. Ya moto okende ko chwi chauffe en zoto na biso kaka na moto ya moli momo santu. Loba nzambe, elembo na yo mukolo wana nzamba sala ki diferansi. Nzambe a sala ki différence. A sala ki différence, bien aimé. Nzambe a sa capable ya ko sala différence. E ko beta na ma porte, e ko beta. So ki pe beti na ma porte na biso. E ko ki ko beta. Men decision souka ya pe ma ya bomo ya moto. E zana ma boko an Nzambe. Pla ya monguna, bien aimé. Nzambe a ko ki ko arrete ango. Men pla ya Nzambe. Monguna ko ki ko arrete ango te. Mungu na koki ko sible yo. Bene me yeba ete na tango yo. Bato misala mabeba profite na bango na maladi yo. Eza na batu mususu bako kende koko. Ba minganga bako yeba ko prononse yango d'une manière spirituelle. Me a realite ta pasa. A realite ta pasa. Me na mwanda tenebe ba vandi. Balobi toko la to luka kaye. A glisa kabiso. Loko la to landa kaye. A glisa kabiso. E loko nini biso toko yiko sala. To profite ka na maladi yo. Saba yeba ke tango bango baza koko se complete po na yo. Bazo sala makita po na yo. Il y a un homme, il s'appelle Jésus. Amen. Il y a un homme qui dort pas. Amen. Oh, bibe lo bia yeba kako nimba te. Azo mona bango. E loko na sepe la kana Nzambe yango wana. Parce que tango na kangami na Nzambe. Mungu na zo sale la nga ba plana ye. Ya zo mona nga te. Men Nzambo aza kati na nga. Azo mona ye. Amen. Na bandeli na lobi, monguna akoki ko sale lo plan.
Nzamba za la capacité ya ko arrêter plat ya monguna. Mais monguna za la capacité ya ko arrêter plat ya nzambe te. Yo oyo za la bilaka ya nzambe katina yo. Banda ko tombo la bilaka na nzambe katina yo. Lo bankolo na za la bilaka na yo katina nga. Na ne ko kisamite. Nga ina yo nanu to traitete. To komino na stade to sola kite. Maladi wana e komona nga te. E komona ba na nga te. E komona libota na nga te. Mene me banda ko lepsa nzambe. Yo Olobina tongo, yamboeto kita makolono na se, olobini loba moko kitisima lokolono na se. Bazala ki nangote, bakenda ki na mitu pasi ya pamba na hôpital, mupepezi bango. Tika na yebiso ta oto zo pase oyo bien aimé eza ta moko précié eza ta moko eza pena fixé soki monda tenebe bazana posa makila bifo bako kisa nombre de personnes na bango oyo bango bazana ngo posa po ete mutema na bango ekita mena lingina yebisa mutu moko yo oyo zana marque ya Jésus-Christ okokuta na ngo atana zela na yo meko simba yote po ete ozana marque ya Jésus-Christ. Amen. Ozana marque à Jésus-Christ. Ozana marque à Jésus-Christ, bien-aimé, ko simba yote. Yeso lobi bo lala boyete. Nzamba lobi na bana Israël bo bo manyama. Bo lala boyete, bo lala boyete po confusion zo sala mana butu a lelo. Ange moko ko leka, ange akufa. Akoya ko boma tous les premières nés. Yango na ba porte ndaku na bonga sengeli na porte ba leto na bino mo chama kila. Bon chama kila pote aji soka ye akoyeba ko identifier bino na makila na zobenga mama moko bandala kata motema noko loba ndako dindi sanda kuno na makila na Yesu loba awa pa d'entrée. Amen. Pa d'entrée okokota te pa ici c'est la marque de Jésus-Christ. Que le sang de Jésus-Christ se ozo ganga. Le loto kobo maniama te po te zala makila moko se sopana ki ponangana yo. E zala makila moko bene mesye sopana ki ponangana yo. E zala ke ozala konekte branche. Zala konekte branche. Na bata oyo ko zala distrate. Ko zala distrate. Yo muto vandi na ndako. Otondi si ba bière. Yo muto vandi na ndako. Otondi si ba pake. O sali ba provision ba pake ba cigarette. Mela. Otondi si ba bouteille ba whisky. O ezate ya ko zala distrate. Eza te ya ko langwa te. Po kaka na se ya kwiti wana. O koki ko leka mbeka bene me. Soso ya bon année. Me tala maye la diable. Ale ki si biso bon année. Daba ne o te ebike take yaka. Ale ki si biso ango. Paske ebike. Te eba kako eba ko zala. Pridant. Na se na makolo na Yesu. Ayena biso na mwaya ya troisième mois. Mwaya resurrection. A longa te. Trois mois, Bible, et ça, biso, trois chiffres, toi. Yesu a bota maki. Eh! Rosaka ya mama. Yesu a zan zambé. Na bon moi, na biso, bien aimé. A zan zambé, na bon moi, na yo. Oyo yo, ndi mela zan zambé. Loba ke maladi wane kokota te pou. Pouvoir ezana mounoko. Pouvoir ezana mounoko. Oyo zo confesse yango wane ko ya. Amen. Banda ko confesse lobe ko kota te na bon moinanga. Alobito lukaye pendant la détresse tengena nga première verset wana. Awa. Alobini. C'est pourquoi il faut faire quoi? C'est pourquoi nous sommes sans crainte. Quand la terre est bouleversée. Bename mo ki les a bouleversé. Pei nyon sezon le la. Même na Congo si ka baloba ki ke show ezale kokota te coronavirus e koti. Bandanga na yoto ya poto nan to mon événement boete. Bandanga na bota mana mona bien aimé. Ba piège salama na mboka na Congo. Mais na mona na numa kambwa boete. O eza ba te ya suka. Eza ba te de la fin. Zamba zo la musa mutu moko. Zamba zo reveye mutu moko yo muto lala ki. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ revient bientôt. Repentons-nous. Toi, yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Kaka yende mo bateli a solo. Attendi mio koufa na coronavirus. Oza na place. Oza na place, bien-aimé. Oza na place, na lola. Oza na place. Ata ye moko na bon zambe na ye. Abongi si yango. Ke yo koufa na maladi oyo. Yema ke sika la yo na lole zali. Zamba kutiyo, malgré circonstances,
magela ba kubanda kuba tu bebele bazo sanuye na biete batate bele na tango bazo meleli ken batate bele na ndako bazo melala ba jack yo lango tie ba paquet ya ba fardi ya ba cigarette tu te distraire toi-même oza ko se distraire toi-même. Ben aimé, maladie zalango mou pépété. Attendenge to zalanda kubo soke lobie zoyo ko zoyo. Amen. Soke lobie zoyo ko zoyo. Moutu azo bate la bise za Yesu. Yesu alaki si ba mindele. Alaki si monda te ke ngayi. Bako confesse Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Amen. Amen. Kora basaka ya mama. Moutou nini natir nini oko sala na bango musala moko ba yebi soke nzamba zala kate to yebi nzambe to ute wapi na mbute na libu mama nanga ba yeba kate nzamba zala kamena ta oyo bako konfese ke mwana na pate Jésus Christ akufe la kibango po esaka kana nzela moko coronavirus ezala mal ezala kisite kisi nango zaka makila na Yesu. Amen. Yango biso bato to yebi kisi nango. To ba nga deja ko mizo varse ya makila na Yesu biso moko. Amen. Bako mwona nga na hopitali te na lobi na kezo varse wana no. Po ete ba bakise langa mususo bango ba preserve po nanga. E simba te. Makila na Yesu, makila na Yesu e bomba nga. Amen. Makila na Yesu, makila na Yesu e bomba yo. Amen. To yo ki ba papa na biso la zong si molimo. Ba kienda ki na mukongo pasi. Mukongo pasi faso ya douleur o ya bandai ko yoka. Nano yoka yango bongo te. Koko makomi na hôpital. Elongo mukongo pasi. Ekomi corona. Lelo zongi si molimo. Ya beaucoup de gens. Bazon zimate. Bien aimé. Tozo kufa. Amen. Tozo kufa. Amen. Oui. Ezo zo abiso. Tozo kufa. Tozo kufa. Tolela mawanzambe. Tolle la to bomba mana sama kolanzam. Eza la peka pona ta o ya corona ote. E vi ya bonzambe koma vi na biso mi kolonioso. Vi ya bonzambe koma pona vi na biso mi kolonioso. Be venema bi oyo to so mona. Ezo la kisabiso koya ya kolo Yesu Mashia. Ezo la kisabiso koya mwa na pate. Kolo ezana nzela. Yo yambi na nou Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur te. Bien-aimé, confessez-le comme Seigneur et Sauveur. Il est le maître des temps, la parole dit, et les circonstances. La circonstance, nous sommes tous, bien-aimé, il est toujours là. Il est mon grand bien, invoquez-moi pendant la détresse. Aïe, ma qui est la vie, il y aura des moments de détresse. La vie, il y aura des moments de tribulation. La vie, il y aura des moments, oh, tout autour, il y aura comme un noir. Il y aura des combats. Quel combat au bisotozo bunda? Quelle guerre au bisotozo nango? Bango batu ba yebi nzambe te sko bazo bunda ngo ndenge nini? Amen. Toza na guerre, si eh, faut le président. Toza na guerre, le président dit 6 fois. 6 fois 666. So ki baza na ba sacrifice ba makila na bango bako pesa, bako pona na bango, bako lia na bango, bako futa makele mba na bango, bango na bango. Amen, amen. Pwe kome la yo, ke ba futa bango na bango, e sengelo za na makolo na Yesu, distraction na ndaku na yote. Amen. Mutu wa memelo distraction te bene, me zala eveye. Bate la bana, zala eveye. Oko bomba bangoka na makila na Yesu bien-aimé. Toko mina biso na suka. Kolo Yesu apambo la bande konyoso bozala ki aline. Nzambe abate la mabota na bino. Lobi na never toza aline pona malolo. Na kobonde la pona malolo timu kolo decision nzambe kozo abima na abima si kazali. Na kobonde la na kobando sangi sabatu chaque jour. Ti mukolo akobima na koma. Ti mukolo nzamba kozwa decision. Na kobando sangi sabatu chaque jour. Korone sila esila te tanke ya bimina no sika waza tene consciente. O ya komina ngote. Je ne laisserai pas.
Na kobana ko bele la bino kaka boye chaque jour to bandolo ba emo po ne to ko kede ko tungisa nzambe po na mwana mwa siwana. Dieu a besoin de lui. Elle a, il a besoin d'elle, pardon. Son kesa volonté nzambe, elinge kokisa manabo mo inaye. To zala na makoki te ata to gêner. Ata to sali nini to zala makoki ya kozwa bomo ya mutute. Po so ki to zaki na makoki ya kokangaliwa, mutu moko te ko komona mwana ya ya leki na ya kende. Te, pobo lingwa famille, esa yaka tel mama kasi, na kwa yako simba ndeko nanga, na benda ya kende te, me decision ze pa nzambe. Loko la decision ze pa nzambe, nzamba omona biso na 9h na presence na ye, to ye malolo, amoni biso na 15h na presence na ye, to ye malolo, amoni biso na minuit na presence na ye, to ye malolo, ti ako lemba, ako luka tala, bango bato bazo bele la malolo wana zan nani, nzamba oyoka mao, au zong sa ye. Lobby, tokutani na 9h en ligne. Toko bonde la po na moli mwa malo le zonga na nzoto na ye. Je l'aime tellement. Cette femme, je l'aime, je sais pas. Mote manange se pelaka na ye. Parce que apè sa nga tellement ba respect belé. Na ye ba yen etap païen. Mais na bongo la mutema, a accepta ko bongo la mutema nanga. A tchaka nga le sika nangai. Soka moninga yi, ozo senti ke muto yo. Azala kane lermo muto a distraction, mais soka moninga, a o senti ke na zona moni mo sali anzami. E bongo muto a bongo na yo ki azo kufa. Na ola la nzala. Nako tcha tolo na se. Eza la volonté anzami. Soka eza volonté anzami te. Kolo eso akote le matin na dernière minute. Que le Seigneur vous bénisse. To pamboli nzambe. To tiki boutoua lelo na maboko nzambe. To tiki priya na biso atongo na maboko nzambe. To tiki bandaku na biso na maboko nzambe. Nzambe, abomba biso abate la biso. To lala, to ebite so to olamuka. To zo lala, to ebite nini koe la biso na tongo. To zo lala, to ebite sango nini to olamuka nango. To komi ko lala na père, ko olamuka na père. Toko mi ko lala na père, ko lamuka na père. Soko mwani nga na se deranje makasi po na mwana mwaso. Tango na longo la ka premier fois makolo na nga na Congo. Na ya poto ya liboso la vi na ngayi. Azala ki parmi batu ba yambanga na poto. Na mela mai na ye, na lia lipa na ye. Na late lamba na ye. Na solola na ye bien. A souvenir wane zo mata, eti nanga kana bonde la ponaye. Les souvenirs bien aimés restent. Yango na vi foto luka to sala malamu. Na vi foto luka to sala ka malamu. Na vi to bosa na rambangu te. Oromona na tango apasi, nga na afamine te. Me ba bengi nga, ba yebisi nga katala boye. Na koko beta ngo pe kara. Na ye pe na sali maka mousousu. Moma otozi na kosa la pe maka mousousu. Me na tali bolamu. Na tali mabena ye. Taza moutu kosa la mabena ye. Me po bonde la po na moutu. Po mema sija moutu na motema. Ifo tala bolamu wa moutu wana. Bolamu leke bele. Bolamu leke bele. Je prie pour elle avec amour. Nzamba yo kama. Avec aux larmes aux yeux, nzamba yo ke la malorisi mawa, to zana nou na posa na ye. So ke zaki ke o coronavirus oyo, ke ba peki si biso to bimate, to kori ko ke na l'hôpital wana te, je voulais aller là-bas, jusque là-bas à l'hôpital là. Na ke de ko teste nzambe o nga na sambe la. E si ka ya lali l'hôpital. Bibe lo biso to zana kondima, to ko zala capable ya ko repousse bangomba. La situation to za ngwe leki mayele na biso to bele la ka nzambe mutako azana minute yo ka nzambe mutako kota kuna seki ka la famille e baza na kimia boza na distraction te bobonde la ba petit na ye boza na kimia bebe senzongo nzamba pambo la ona Arlette ona babenga Arlette biso na soto la muki pona yo bebe se biso soto la nzamba pambo lo jolma aya la nzamba pambo la yo.
de l'Éternel. Pambolo yaya continue sa musalo salana. Lobi kwezaka na Yesu. Tango basala nzambe mi balemi sa tu basangani pona ko bonde la pona yo. Yeba ke reciteza. Soki nzamba yo kingate, akoko yo ka mame merance. Soki nzamba yo kibiso ta koyo ka pe propre pasteur na ye. Na yebi ke na tango on eglise na yebo kosika malo glorisa kendaka. Bazole la pe mawanzambi. Na yebi ke ta mutu moko na fami na ye. Azole la mawanzambi. Nzamba otela batu nyo soba ole la naba kwen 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 wana. Nzamba mima quelque chose na bomo ya ser na biso. Coronavirus, eza elo kote li boso a kombo a Yesu. Eza elo kote li boso a makila na Yesu masia. Papa to pamboli to neto li opoza nzambe. To tiki momo to zake ensemble na maboko na yokolo tika o to zui. Na kati na priere yonkolo eza la seme na kati a mitema na biso onkolo. Mungu na iba ngote. Moma we tika li apongi na maboko na yo. Kolo to sangana kebele. To ebite nzambe so ki to kola mukana tongo mebomo inabiso to bombi yango na maboko na yo. To ebite kolo so ki na tongo to kola mukana to kozo basango nini. To ebite nyo so kaka na maboko na yo. Yango biso pe to yeka komitika na maboko na yo. Sana biso loko yo lingi. Mema biso sika yo o lingi. Loboko na oli kola mabota nyoso tu bakokuta na video. Loboko na oli bosi kola mabota nyoso na bandaku ni abandeko nyoso bakota kialine. Totiki prière na biso lobi na 9h tongo entre tes mains. Bakangi biso ba église to bonde la teme to ko bonde la pote Yesu moli mona nzamba vanda na kati na biso. Bakila na yo bomba biso e bomba mabota. Kombo na Yesu Masia. Amen, amen, amen. Amen. Tumbete li kolo Yesu mabo. Kolo Yesu apambo la bande kone osobo kota kibola la malamu, pongi elamu. Zambi abate la bino lobi na 9h. Kobo sana tel lobi 9h jiste to telemi. Tozo kende kon reklame mo limu a mama lolo efe zonga. So ki nzambi ayoko ayoko yoka ngate ayoko yoka yo bien eme. Toke ne ko reklame na kombo na ye panzambi. Bibe lo biba to mi baleso ba sangani ba senge loko panzambi na kombo na Yesu. Baza na kondima kese pesa medi bango. Tangu yako bima na kati ya komanzamba kusala engolu. Ako tala ba biblio makambo nyoso batu basala kipo na ye. Nanzimi teki ako zonga susima. Nanzimi teki ako zonga susima. Nanzimi te. Ngolu anzambe ezala epa ya zali. Nzambe na biso, ayo ka prière na biso abutwa lelo. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Na tiki bino, je vous aime beaucoup, vous êtes belé. Moi, na tanga ba kombo na bino nyoso ezate na lingi bino nyoso na bolingwa nzambe. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Tokutani lobi na 9h juste. Merci. Bye. Au revoir.